kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Tokoti na mubu ya sika otobengi 2025. O ezalike tosengi mutu nyonso. Biso ba croyant tata Simon Kimbangu. Tomipesa na makambo misato. Bolingo mibeko pe misala. Makambo wana nde kolongisa biso. Bonzoto ezala moke molimo elata biso. O Nzambe basalelaka ye. Biso tolingi misala o batikelaki biso. Tokomisa ngo na suka. Misala nini ya mingi ya botongo ya Yerusalemi. Kati na misala ya botongo ya Yerusalemi, bolingo tolo na peto bokola. Tosala misala ya kitoko po ete Nzambe suki asepeli tozwi mapamboli. Sika nyonso ozali kobosa na Yerusalemi te, tango ezali tango na biso. Soki otambolaki malamu, bambula eleki, kontine bola mwana. Soki totambolaki mabe, totika mabe tosala malamu, lobiko emona na kati na biso. Po pasi pe eleki mingi, mikolo na biso ya kosambela toyebi yango, tongo poko, kolandela mibeko, na biso ya kosala ke, makambo misato wana, tosali yango po tolonga, po pasi na biso esila, tobosa na te, po ete, likambo toza kozala eza ya monene, o Nzambe bongisili po na biso, tosepela nango, tosuwete bino nyonso nouvela, année 2025 etambola malamu, moto nyonso asepela nango. Te yango tosengi na mokili mobimba, totosa pe tosalela tolonga, ndenge tosuwete bonne fête, etambola ndenge Nzambe alingi, na kosilisa nasengi libondele, tobondela. Tata Nzambe nkolo Yesu tata Molimo Santo. Biso bana na yo, tozala esengo ndenge okotisi na 2025. 2024 na bambula eleki tonyokwami. Bitumba kufa maladi nzala. Oyo ezala biso mapamboli, longisa biso, olongola biso bapasi. Liwa eleki mingi. Kobela pe eleki mingi. Bitumba esila. Okotisi biso mbu ya sika ezala ya mapamboli, bapasi la biso esila, na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Lilo,